Na tango ya matata, umoi na biso bato ezwaka motungisi makasi. Koyeba ndenge ya komibatela na bamikakatano to mobulu ezali motuya mingi. Tolobela mwa misala mpona kotikala na bokingi na tango ya babombi. Ezala ozali na ndako, koluka esika ya kobombama to ekuti yo libanda. Soki ozali na kati ya ndako, tango etumba eye, likambo ya liboso oyo osengeli kosala ezali kolongwa na minisa. Ekoki kobukana mpe kozokisa moto makasi. Luka nde esika oyo ezali na likama te na ndako yango. Yango ekoki kozala ndako ya se ya mabele to suku oyo ezali na minisa te. Soki okomi kuna, zwa etelemeli oyo ozali na libateli. Ngumbama na moto na yo na katikati ya mabolongo mpe maboko na yo ezipa moto na yo. Yango ekoki kosalisa mpona kobatela yo na biloko oyo ezali kokweya. Soki ekangi yo kozanga esika ya kobumbama malamu, kanisa kaka yano moko. Salela biloko ya makasi mpona kosala eloko oyo ekopekisa mpona mwa ntango, lokola mesa to matela. Eloko nyonso ya libateli ezali na ntina. Sikoyo kosala nini soki etumba ekangi yo libanda? Luka esika ya se penza oyo okoki kokoma. Lokola libulu, pe lala libumu na yo na se. Zipa moto na yo na maboko mpona komibatela na biloko oyo ezali kokweya. Soki ozali na motuka tango etumba esalemi, telema mbala moko, kima na motuka pe longwa na yango. Mikitisa na mabele pe zipa moto na yo ti okokoma na esika oyo ezali na likama te. Kobosana te ete mpona kozala na libateli na tango ya etumba esengaka kokanisa noki pe kosala makambo na mokano. Soki olandi mateya yango, okoki kobakisa makoki malamu na yo ya kobika na likama. Zala na libateli pe bobatela na bino na bino.